branchés partout dans le monde entier. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir. Ça dépendra de l'ère dans laquelle vous allez regarder cette émission, grande causerie. Ici, il y a vraiment à boire et à manger. Je vous invite de bien regarder et de rester branchés, scotchés. Et ne nous appelez surtout pas. Et nous sommes là pour vous informer, vous former, pour pas aussi vous divertir. C'est notre devoir et c'est votre droit. Il y a qu'on informer. Alobi, il y a la pandémie mondiale. Je vais aller au Tungisa Mokili Mobimba. Raison pour laquelle Mboka Namboka est à continent. Mboka Namboka. Et ça comme ça de sorte que maladie yango éthique Mboka Namboka parce que zali ko boma, zali ko sangisa batu ba o ya bango. Yango to zali ko sala effort, ya ko sala ya ko loba. Message esengeli que non, maladie oyo ekima ekende. Coronavirus, et ça likambo, et ça le ko robete la mabokote, et ça maladie moko iso sala mabe. Mais Bola Mozali parce que les leaders d'opinion au Congo, le musicien, les pasteurs, nous les journalistes, donc Batunion sont au moins unis pour la sensibilisation. Il y a beaucoup de maladies. Il a qui s'est aidé sur la Maboko, Tobi Maté, Bimaka Soki qui a les alliés. Ce qu'on a Maboko dans le Magnoso, ceux qui vous amis balé mis ça pour ma distance, il y a 1 mètre et vous savez vraiment qui toko makasi. De l'eau. Qui partout, ils ont vraiment, ils ont bête en linga, ils ont bête en akitete là. Et là, ça l'a bien, nous avons peut-être atteint mais par rapport à la parce que la musique, et c'est là que ils ont la frontière qui est partout. Et mon ami musique Yango, il répond au nom de Jacques Omer. Avant qu'il parte, si c'est Papa Wemba, il s'en a besoin qu'il y a des solo, Jacques Omer à côté du studio, à sensibiliser Batou. Ni de ça la pour que coronavirus wana to mega ko ya maladie wana Jean Combien au pandisa Mbote Mbote Mangokoto nayebi très bien que nous avons la grande cause voilà nayebi déjà que nous avons la grande cause bonde yeba ke coronavirus oh pandémie du monde ah coronavirus ah pandémie du monde et coronavirus oh pandémie tosokola maboko coronavirus ah pandémie tosokola maboko mwana didi yango pandémie du monde ah coronavirus yango pandémie du monde Unya shongo ekele nzambi katanyela ndo coronavirus ekene kanyi kulula kaso Unya shongo ekele nzambi katanyela ndo coronavirus ekene kanyi kulula loja Unya shongo ekele nzambi katanyela ndo coronavirus ekene kanyi kulula Kongo Coronavirus ekene menya to shoko amamba coronavirus ekene kanyatu ikulula putu Onya chongo ekele zambi katanyela no coronavirus kene kanye kululu kete wana nde nzembo tosali kwa po matikela kiso charge ya munene abi Mbote Mangokoto depuis 2014 to bandaki lelo dans 2020 plus de 16 ans ndeli kamango salama ye aza muto alobaki makambonese abate génération en génération lelo Mangokoto ezongi na tort oke kotala mutu na palais Mangokoto kaka ekande nana Gérard Konde Awa, voilà. 1 mètre, Mouna Moutou, Bozotalana, Bosolola, 1 mètre. Voilà. Pour pandémie, à travers les motos, Mona, Mokili Mobimba, et ça bougé. Ma classe est fungamité, ma entreprise est fungamité, ma frontière tout est kangami, ma oiseau qui est partout, nous avons des panaïs, confinement, et bandit, et pendant la porte, continue à Kin, comme les bandes à confinement, et ça, malin. Mais soyez n'a pas fait ça, yango na moni ato nzambe yo muto sala moto ba marabotu si to mona bataya ba Noé basala ki ba boato na bango ba benga batu et puis olekisi pe batu atambolaka ba makambe pele na Bible to mona ke sala maka tango yo lokola corona yeye ozana batu na yo oyo pona obikete bolanda liloba na ngai soki mutu nyoso ata oza koyeba nzambe te ozongeli nzambe okozanga ba corona ekoyela yo Jean Combien déjà motivation oyo aussi pour nous ça parce que l'état a débloqué mon va faire si on mongo parce que ça a producteur mon va dire ma bongo pour ça là bien ça là yongo za motivation pour ça yani normalement l'état bien attaqué et puis bande konanga ba pesinga mbongo ata ba congolais nga moko Jean Gomer naza leader d'opinion ndenge président lobaki ba leader d'opinion to doit charger ya pour sensibiliser
bato na likambo nde namoni papa Wemba abengaki nga Jean Gomer mopanzi sangwa solo atiki nga papa c'est déjà 4 ans 4e mois tosala 4e année ya kokufa na ye alors ngai naza mopanzi sangwa solo mpona bato baevite coronavirus kosokolaka maboko tout le temps kobendana moke kotika makambo ya kokende kopesa na bakolade babiso bamamotu il faut biso toteyaka bato role papa apesa ngai valeur à travers le monde eza kopanza sama napanza pesa kwa coronavirus mpona koevite bato batikala kosangana ata ozwi vrai chéri na yo makambo ya baminoko lisusu totika yango nano ata oza na masa bosololaka bosola mwa 1 mètre bovandaka bamakambo soki omoni ke mutu akomi mpe na maladi nde bakomi kolata bakashine ozomona ke bamaske oyo bazolata c'est important et soki mutu oza nango te oyeba koevite ya kosala mpona maladi wana ebikisaka moke ebomaka tro tomonaka ndenge na poto ata awa bato bazote alors soki toevite omoni ville bato ya Kinshasa a comprendre message ya président de la République na gouverneur biso bato ya Sankuru bien que toza na quarantaine ya politique voilà Sankuru opposition moko aza lisusu te toza na bitumba na meto bengi bato tout à travers le monde oyo mwana Sankuru tu oza oyeba ndeni komi batela mpona kobombama makambo ya korona ekomela biso te badirigant oyo ya biso oyo ndenge kaka olobaki oyo batali église oyo batali sport oyo batali baécole oyo batali bajournaliste mutu nyonso aza na grandeur de responsabilité ya koinforme bato oyo ozala chef ya famille osensibilize bato mpona sangana eyela biso botutu oyo na bazoto te voilà eyela biso na bazoto te mais Jean Gomer oza leader d'opinion ka ndenge olobi vraiment message na yo déjà ntango papa Wemba alobaki noza mopanzi ya sango ya solo yango mpe tokomomona ozopanza mpena sango na bandenge nyonso etango oyembi na kitetela tolobaki non yo osaleli kaka bato na oyo ya sancour osaleli kaka batetela osali mpona mokili te mpona kongo mobimba te nasali mpona kongo mobimba mpo tosalaki ensemble nzembo biso na bana mai ezaki 4 langues et puis totiaki kitetela oyebi ke eloko moko sur le plan thématique sur le plan étatique ou plan ya l'État nous avons 4 langues nationales mais sur le plan sociologique na mboka na biso ya Congo lokola Patrice Emery Lumumba mutu apesaki mboka oyo indépendance asalaki mosala makasi na mboka kitetela eza greffé neti 5e langue nationale quel que soit ndenge tozokende toyembaki 4 langues ya lingala swahili chiluba comme oyembaki bainvité Jean Gomer lokola papa Wemba aza te oyo akotia kitetela tosalaki ensemble ezoleka na ba RTC ezoleka partout nde naye komonaka communauté na biso mpe ya batetela bien ke nayembi na kitetela me nalobi ndambu na français ndambu na lingala epuis na kitetela mpona bamama baza na mboka na bavillage na intérieur oyo bayebi français te bayebi lingala te il faut bayoka message po monde mobimba baza koyebisa bato mpona babima na oyo ya malade ezoyela biso alors il faut qu'il y ait un communicateur oyo avéré oyo akokota na profondeur po bato ya mboka bacomprendre ndenge nga naza na rôle na kotiti na kitetela po nazobenga yango jomoto lopongo po ata yosi mama ya mboka coronavirus papa eloko wana corona akobenga nde na bike eza maladi oyo tobengaka ebandaki epa na biso na basoso ata na nzembo na ye maladi ya basoso toza kobenga yango jomoto toza kobenga yango lopongo ekoti epa bato il faut kosala keba kosangana te kosolaka maboko tuta il faut koyeba ndenge nini ya kovanda na baninga epuis koluka moyen ya kokangaka soki moto aza na nini akanga maske na nzolo na monoko kotia maboko milongi te na misu te na nzolo te na monoko te yango nde nasali nzembo mpona mais na apprécie na studio tokende tosali nzembo baninga tu ya studio bamoni te batetela bozalaka toujours un peu rapidement biso tosala 4 langues nationales mais yo otiki mpe biso osali ya tetela tosalisi balangue mosusu yango nde bato ya poto kaka le même jour tosilisaki totindaki réseaux sociaux monde ekomi village planétaire nzembo na ngai te woke corona eza partout dans le monde bato ya poto bakomotindela bato ya katako bato ya lomela bato ya loja epuis lelo nde toza boye nayebisa yo bonde
na zongi na studio pour babité il faut na sensibiliser bana so ya wana avant de na studio so ya wana mutune za boye on a ni to sangisa qui peut-être kobenga mwa bande ko mususu nani boye manda champ d'exemple Werenson Lexus légal moi 3-4 personnes automoni pe ka invité ser na biso na invité ser na biso ada chantre ya nzambe ko pas to sala ki se to ka ya ko benga balinga no musuba musicien yemo na kite to ndenge. Non, ça c'est bon, une très belle question. Na monaki qui les lots babinisi na crise na prototype. Ata vaccin na ya bon na limité. Alors mutu akopesa biso solution ya malade il faut ka nzambe. Na moni il faut na yemba koza na bato ba yembela nzambe belé mais lelo sœur Marie Chekande numéro 1 number 1 na Sankuru auto ça fait quelques mois qu'on a Sankuru na ba chanteuse il faut nous montrer tout ça na Marie parla na biso ye national à Vanessa Masolo mais sur le plan provincial muto avança Masolo koleka Marie Cheka azate ya yemba kinzembo ya solution ayebisa kinzambe ki après sa solution na makamotoza ndena invite ke solution yemba ki wana yaka oya ko yemba na nzembo ya coronavirus nzambe alukela biso lokolo solution osambelaka epa pasteur Omega oyo asambelaka vrai Jésus na lukaki pe na sengaki pe autorisé par pasteur na ye apôtre Omega habité bo kende po asambela alombe asambela asala mabondeli ndeto lobaka na kitetela alombe nzambi to sambela nzambe pona apesa biso solution na coronavirus yango na bengaki sœur Marie Cheka yango Kinshasa poto batutu basepeli Marie Cheka donc toyebi na cœur na yetu batu na cœur tosali na Marie Cheka donc toyebi nzembo bien sûr nana équipe nanga o tozaki na ba chanteuse nanga na ba guitariste nanga banime na kitete na batetela mutetela moko na invitaki kaka Marie Cheka nde na bengaki parce que Juliana akutela na sakere yibande na Juliana mara ko mais na nzembo oyo ndenge papa ba invitaki makoma ndenge na invité sœur Marie Cheka pona epesa biso nzambe apesa biso nguya ye mutu ayebi koyembela nzambe ndenge amesana koyembela nzambe tokota koluka solution na kolelela po koyemba eza kokuye des fois. Voilà, même ça kokuye des fois. Merci infiniment na bakona na biso, merci beaucoup na bino. Mais lelo le week-end on te komi kaka donc il est à l'obaki non to pesa na ba coup koye yo le mango to c'est que no bake papa il va faire pas pourquoi ndeka l'obaki non de génération à génération ayeba ki makambo ndenge koya to ndenge parce que l'état le bikul yo le mango to moi confie ko to ndenge ni les confiser ça c'est exactement la même chose nous on pesa na ya moi genre mais mango koto moi 1 mètre attends 2 mètres on peut ça mutu mango koto à comprendre facilement mais de oui c'est bon mais 1 mètre au l'état zo lo baboye so mutu mo aza nango ya mikolo azo lo babena ku bala mususu epesa moi genre yango biso bana vivre la musique papa wemba nzambe atinda ye pour apesa message à travers les mots amonaki ke tôt ou tard likambo munene ekobima nde abandaki déjà okome pas grand prêtre mango koto ya inutile kopesa na mbote mango koto voilà mango koto ezongeli masolo na ndenge ya carré na Congo kotoba bapayi mosusu peut-être mango babo mais Congo tosomesana mango koto papa we bazongisi biso na mango koto et puis mutu nyonso ata te bamesa bazopesa bakonzi bazopesa na monaki empereur de Rome mango koto azoloba kite mango koto sokoza okuta na master apesa mango koto et puis obi ke batu tout bazokosa na mango koto te ezala mututu donc mango koto nde ekomi salutation penza ekotika na toute génération. Voilà, merci beaucoup Jean-Gomer na sûr que non batu bazoyoka déjà avant na proposer bino nzembo wana Jean-Gomer na évité vraiment c'est socialiste na kitoko na part na biso place déjà biso merci. Parce que tant que mon deux trois personnes m'intéressaient sur la voie quand on moyo makambalo yo ki mekoluka ye alobali. Alors concernant batu o tisika oyo bana me deka ko yoki maladi yango balo ba ngena ezala moye ezala pona ba bidele ya pona te mon message ni ke dokolo bana bango c'est dans l'état qui sensible bana mai n'esprit ya frère na yesa bino malade ça bazo kufa soko landi ata nombre ya bato bazo la exception kufa wana voilà soko landeli de très près ya muke muke
parce que l'État bazo lakisa biso oyo bazui information mais oyo bakufi bisika oyo bayebi te soki bayebisi bino ya mawa te na poto mindele bazokona banzi bongo awa oza na eloko nini il faut toluka oyoka ndenge président alobi ndenge ministre ya intérieur alobi hygiène oyo tobenga nga nabengaka hygiène eza déesse de la propreté. Voilà. Hygiène c'est la déesse de la propreté. Tozala na hygiène, tosokolaka maboko tout le temps, tosokolaka tozala propreté, na propreté tozala propre, tobendana pembeni ya bamakambo tozomona keza busoto, po to garder grandeur na biso. Alors bana mai, muto akosa bino te bombana. Soki ya kosala eza te zala na ndako talaka télévision na yo. Lokola babi tokofuta courant te, tokofuta mai te, zalaka na palais osokoli ole, peut-être bien sûr qu'il y a kozwa nzambe kaka nde apesaka ya kolia. Mais tozala za kotambola bitambola ya mwanza eza mabe okende kotuta na lelo kwa mabe po tokoperdre yo. Teke kozwa mutu moko na famille ekoya ko eza na contamination moko exagérée koleka ata ibo. Voilà. Yango eza na eloko eza nango yango nde nazoka na information Ebola ebomaka mingi koleka ye mais ye aza na contamination koleka Ebola bien que ebomaka moindre par rapport na Ebola. Alors okokende ozwa mpe oyo kopesa famille mobimba omona oyo kosisa famille mobimba topenda na makambo kotambola pamba ezala makambo kopesa na bamote na tosokolaka maboko tout le temps kotia misapi na nzolo te na miso te banini tolataka mpe casque soki omoni ke ozokoka koloba liboso ya bato te bendana mpe oyoki kosu obeti ka kude kien ata so omoni oza na papie mosusu otie mpe obwaki yango na plafond koluka moyen ya komisalela kikaki kiyange te na malade oyo po okokufa bato ya mbongo bakufa ebele bato ya bamoyen bakufa ebele ata biso na Kongo awa ata bana mai bana poto bakongolais oyo tokwaka na bakiste basi baleka peut-être bayebaki te yango nde toyebisa bato na bakufi te kozala na regarde kokikebisa coronavirus eza pandémie du monde Wonya shongo ekele nzambi katanyela ndo coronavirus ekele kama tolokete Wonya shongo ekele nzambi katanyela ndo coronavirus ekele kama tolokongo Wonya shongo ekele nzambi katanyela ndo coronavirus ekele kama tolalocha na ekomi pa na biso te ekomi na sankuru te ekomi na loja te na katako te na chumbe te na lomela te na kole te na lumeku te na lusambo te mikangama eloko na kopesa message na bana batetela po bato bakoyoka nga soki nalobi na kitetela c'est important ana watetela ulando wambo yone wekoma nato mpaka shomo matemba mpaka solaka anya unyache mungaka 1 mètre weloto che tomamatanake loto kaanga bumoto malange to shanaka ande moyo walelo moto nyambo saola ko saola lo demba otolo otomomba demba dakinde teche chakanya lelongi teche chakanya lehembe teche chakanya lonyo unya wateketa so sabu te kola diwa Kongo te kola avantage wenda ka shoja o mama itatumbia kashira ko shwa toto wesaki mbalomba mi wa leader d'opinion choqué mala gouverneur ke mala na chebe ke la kambwa ki wa politique la mayo yoka lo gouverneur ka tsoka wa gouverneur che we ko tateketa kamwe dakaso ke la kambwe wa nuvama ça to jaka c'est politique yimba wa leader d'opinion wa commerçant wa église wa journaliste atoche toshi message honnête te atu la tulule de le kaleleka da chombiwo e mokene kula solambo atu ele konjilu to kole wango sala dynamique la kasoka président d'agri lopoto a tenation somba wa casque ya tasola wa ga ya mijalanya la watu nja e wola ndone paka kimo yimadi kuta kamuyoko tatolomele ile ta kushame somba ke katotole kanga wa inanga wasake atolangelo la sonde ndame akatoja $10,000 lusaka président d'agri lokotolo dynamique la kaso ono tetela chele la falanga toje anyalo chongo anyalo senji le senji kanga $1 kanga 1000 francs ko kimeye kanga 500 ko menda dynamique la kaso abusala engoke mochika toja kiyema ayo to kimanye we ndambo kimoti $10 we odolela 1000 we kimo we lela 5000 we lela 20000 kanga 100000 kanga 1 million kanga 100 francs
to sangane to nguto to dasho njiwo ulandone da hashonja njawa na dikamu unyawa teketa sone na kabiku ndilatu unyayi woko telone wana woto ayeti wa mushia ulandone. Voilà, merci beaucoup. Donyo kamele molone voilà. Natie nazoya on aussi des gens que non on les a pas compris yani balobi nga na fande pa nanga kuna mixa milimo ba tunanga yo be fande pa na yo mixa milimo ba tunayo pour la maboko éviter ko tala mais na ba tout dans des amis vraiment pour ça la sensibilisation na ba moyen auto koki ko sala na ko panza sango na koyemba yango des amis moyen na kisha facile ya ko panza sango chango mea balobi za déjà na moyen février tout le monde concernant mon malade pourquoi disco na mois avril plutôt pour le mois avril de l'autre 2020 avril 2020 bientôt papa Wemba 2016 2020 ça a commencé à dire mais habité déjà lecture numéro ça parce que bientôt le 24 avril merci papa Wemba zo pour ça 4 ans bakana dia pour 100 plus ça star papa ata ici quand vous allez Kokosana Kayo à jamais. Kokosana Kayo. Premier anniversaire de Jean on a premier anniversaire ya Liwa Nayo. Ya Makinga, grâce à mon colonel fini le coteau FMI Tétil, la sommité des sommités, a bénéficié par moyen à lui, papa et ma boutique il faut que ça la premier anniversaire ya commémorer, il y a papa et ma et pas na biso na yaki na ba image ça ça va monaki deuxième année tout ça là qui awa na matonge na mouloir papa Wemba na yemba ki peke mafu aile papa Wemba papa takola ate akolo kanuko akatome kanga kodiko e mama kango kanuko e teketaka Jagomere kakemba takolela Oanya kaile takolela Oile ule mudimena Na yembango Zembuga na koma Uyepsa kingana koma Zem na koma ango Kie mafumbe kwe tuyemba kuwa batu Ngana yona vie mambulei Nde tuyemba me yona vie mambulei Kevozame repose apre Ngande sele petit Obo forma ki natikali Yango vie 4e année Oyo tozako préparé 3e année le kaki ezaki ka tozalaki pe tozalaki awa na matonge tozalaki pe na Saint-Joseph 3e année 4e année tozalaki na réunion na bureau ya PDG donc c'est biso na mama mazo na famille bana ba mama pe na kato tozalaki ba tout s'organiser ndenge nini tosala tombe na yo ezala l'esprit oyo toujours ndenge eza wana eza komataka nde toza na badémarche famille na communauté ya batetelo basanganaki te toya kosala toameliore soki tokotika yo na lekolo soki tokomema yo esika général olenga apesaki biso oyo tosalela yo musée na mausolée le même moment et soki bamoye ekozala tokomema yo ntina sakina nzambe yekobaye nde toza na baparle na motowana mais déjà baprépare mpona tombe na yo bakende kosala yango eza na afrique eza na Italie plus na poto otoyeba ndenge commémorer kosala mausolée na yo mausolée na yo ezala ya dimension oyo tozoekile mais likambo oyo ya pandémie monde yekoya vague oyo totala ndenge ezokende lokola l'État monde entier baza bouge na likambo nde tokotala à la prochaine soki likambo oyo eleki tokobosana te sala eloko ya papa Wemba oyo mokili bakoya kotala wapi bakunaki papa Wemba epuis musée ya papa Wemba bilamba aza kolata batrofe aza kozwa basapo bamakutu ekosalama organise kosalama voilà balobi na nsima ya liwa ya moto mpona makambo ezala pepele chango mer ekokeki mpona baikondo ke makambo ebele na nsima liwa makambo ekokokende ebele papa Wemba boye papa Wemba boye ebile makambo nyonso ebimaka wana mpona kombo papa Wemba oyo bikesi atika biso bino mo bana na ye oyo botikala mo bareponta na ye kolobaka nini oyebi bamakambo motu nyonso soki asali makambo monene ya bato tozolanda yango te mais eloko oyo bocomprendre ke
papa Wemba aza moko nzamba atilaki aye révolutionner aye komatisa musique congolaise na dimension mosusu bakanisaki te sur le plan international bayebi kosala asalaki sur le plan na 90% bamusicien congolais lelo bauti na mapapu ya papa Wemba parce que wenge bauti na elle ya papa Wemba parce que bazaki bacopiste baza kokopie ndenge papa baza koyeba et puis otali bato lokola Kester Emeneya petit na ye ndenge asala mosala na ye otali moto lokola Koffi Olomide bangoya ndenge asali mosala na ye 90% bamusicien lelo otali bafali kupa otali baferi otali batutu baza bato bazokende na mopepe mpenza na idéologie ya la mozia viva la musique alors atikaki oyo eza koti nga nazwaka papa on dirait sur le plan musical nazwaka lokola Jésus akufa mais baéglise eza des milliers d'églises mais au nom de Jésus mais lelo musicien soki otali musicien azoleka aza mizo ya ngolo keto ya ngolo camionnette ya ngolo makambo tu papa ifozala na ndako ya bien ifozala na mwasi ya bien ifozala na mutuka na bien ifozala na mosala ya bien olataka mpe bien donc bien coiffé bien griffé bien wana papa Wemba religion atikaki évangile wana écouter de génération en génération alors papa Wemba atiki biso héritage ya monene nana akoloba ye il n'était pas Dieu mais azaki motu nzambe atindaki ye asala makambo ya minene na mboka mpe atikeli biso aza lokola ndenge baprofete voilà mpona yo tomoni ekomi soki yo prophète moko aleki na télévision so motu moko ekopesa témoignage oyo nzambe alakisi ye mpe basala mabe mingi aza na livelo azoli okwama so batémoignage moko ya bongo ya motu basala makambo ebele bino bana ye place bozwami po esalaka bino ndenge nini ye akendaki soki alobi prophète azaki na livelo yo ozalaki kuna wana maboye kokipaka te wana motu soki aza na nzala po bamona zo bayebi ye te po bayeba ye te fo acreye bamao na ye livelo yango toyokaka na matoi nana akota na livelo nana amoni yango ezaka ndenge nini nane biso soki bato bakufaka soki basalisa nani akoyela biso wana biso tu toza na embongi yo na ndenge bato moko ndeko na biso moko moyen na ntanga ye ata kombo na baréseaux sociaux babenganga na poto babi ozaki porte parole personnel papa Wemba petit na ye 18 ans répondre ye ngai Jean Gomel papa Wemba memanga takola à travers le monde nalala na baprésidence ngai bandeko baprésident bayambaka bango bayambanga na papa Wemba tolalalala tuna ata wera so toza na malabo na présidence na Guinée équatoriale toza tuna ata awi lolongomba akoyebisa yo tuna ata petit pays na Cameroun akoyebisa yo tovanda na papa Wemba totambola à travers le monde tosala makambo tele nakende kolanda mutu oyo nga moko Jean Gomer le porte pour papa Wemba naleki valeur musika bavoir nga naza nango ya kozala nango te naza na bota bana nga basisa ba université ye aza na ye moto azolobama bapapa bana bana ye basisa ba université wana mais bana Jean Gomer basisa ba université bamoyen nga naza nango ye akozala nango parce que aza na poto babilokos oui bilokos toliaka biso nafingi bato te mais ye eza te bana mai bakomona te biso tu tozwaka bato mais ye makambo aloba mingi tolandaka ye te aza mosika moyen kosala kutu allusion na ye te parce que awa ye na Congo akoki makambo mpe basala na moki ye akotikala kosala ye akoki koloba peut-être soki papa bazaki na monde ya bademo ye aza demo biso bademo toyambaki ye aza demo soki ye papa bazaki na monde ya bamagicien ye aza magicien makambo akoloba ya lokuta papa aza moto aza koyeba nzambe très bien oza kofanda na bana ye 18 ans c'est un homme de Dieu alors bao balobilobi na bamoto balobaloba la vérité finira par triompher nde mopao aza koloba lokuta eyaka na sincère vérité eyaka na escalier parce que toyebi keno ndeti ndeko na biso loboko bakoyeba moto abemana ya poto nyonso bayebi keno bakoyeba moto asala apesa ye basi bapesa ye misala mais lelo sikoyo akoma contre religion keno bakoyeba moto abomi poto bakoyeba moto asala keno basalaka na poto te bakoyeba bolima baboli mote keno bato mosusu temo bayebaki ye pembeni ya papa moteke bato mosusu bakondima message oyo azoloba parce que bayebaki ye pembeni ya papa moto apasona ye natikala komona ye te mpe naa naposa komona ye te naposa kosola na ye te papa Wemba
avant kufa otunelanga bato wana bazoloba combien ya bana Kinshasa bana Congo amema na poto papa Wemba apesa combien ya bato vi na ya bakufa akotela mpe bato prison voilà mpona ke ngulu papa Wemba amema bakongole ebele na poto lelo soki tokomona bandako eza na Kinshasa eza na balumbashi na bakisanga bato papa Wemba amema na poto bake kozwa bavi na poto bazo faire vivre bafamille na bango bamusicien papa Wemba mpe afabrike asala baleka na nzela papa Wemba bazwa bavi bongo bato ya boye okende tokotanga tokokipia ata kokipe ye te oyo makambo azoloba bato balingi kosolola masolo ya pambala tokolanda bango wana nako répondre moto wana nayebi mpe ye mpe jamais nakoyeba ye te aopesanga nini eloko nini aza nango e ngamu navandi na bokundu totamboli partout bamoyen elelo soko natie na bacolonel Fini Lokoto bagrand prêtre sommité de sommité nakende otangelanga voilà Jean quand même opandisanga solo comme na soka émission na biso justement que 3 dédicace pour na bato balanda biso to kabwana yo na loyembo wana pene sa biso bien parce que bato ko na fana loyembo wana coronavirus wana pandémie du monde oyo coronavirus oh pandémie du monde toboya coronavirus wana pandémie du monde toboya et tosokola maboko coronavirus yango pandémie du monde yango nde bato tu tosokolaka maboko distance ya 1 mètre totia maboko na elongi te tozala bato moko matomi protégé po eloko oyo ebomaka bato ebele seul message nakoyebisa bandeko na nga bato bazolanda biso na poto toza na mawa na bino na confinement ya mawa koleka na prison mais vie eleki tu bino kutu boza bien na confinement mpo boza na baprovision mais confinement ndenge ebandi kokɔta na Kinshasa awa biso wana na Kinshasa tovivaka na par jour ebandi na Gombe mais ntango ekobanda koya na commune mosusu tosambelaka Nzambe Dieu est le maître de toutes circonstances pour na mopepe oyo eleka otovivre bien bana oyo ya balabala ntango toza kobeta baconcert na Gombe tout le temps toke na ville kobeta concert na Buju bapeti oyo baza kolalalala balibanda wana baza bana mai bashege chance eloko pamba lelo oyo babi confinement na Gombe bapeti bakovivre ndenge nini. Merci beaucoup Jean Gomet kozongela yo voilà rapidement que dédicace na bato balande biso moi colonel Fini Lokoto BDC donc Dieka Mama Biomba président d'Agri Lokoto et puis bato ya poto na moni bato batilelinga ba instrument papa Jean Katako papa Arma Ekonda papa Basi Tamaché famille nanga nyonso mbeka na belelaki ba docteur Tiki pour sensibiliser famille par mama wana puis petit nanga propre na Canada Okonda lole Benoît la calme na madame na ona bana kozala poser bato tout basoutenaka nga lokola ba mama perte walo bongo Willy Opelela oh lele na lele 200% mutetela mutetela au Japon la yebi déjà que bien que vous avez confinement na bana na ba mama vous allez bien poser parce que Nzambe nda za maître abulungu la makambo bana poto tout ebsaki chino rokito na bina oyamba yo chino rokito na biso mbote mama chapo okito na biso mbote oba okito na biso mbote dala maingi tour de robe balianga ndo bien nga bango tu balina pisa ngo junior okito bibisa po na palaki oyo totalela soki esalama baja junior okito to otikala okosa na yo te voilà ser na omba okito mama omba voilà yo na shako omba na shako boza mapasa bosambela Nzambe na bino oyo abimisa bino mbala moko na limwa mama alongolela biso eloko oyo en tout cas courage bozala poser en tout cas bozala quel que soit confinement bozala poser mopepe Dada Mangi Tour d'Europe, Paul Ventour et Vimaro bien à Bundes, on est ensemble, il n'y a pas de souci. Retrouvez-nous sur Grande Causerie avec Donato de la presse. Au revoir la prochaine fois.